Nalamba terministe royeb sanabino ke bana ya kuluna bazokisi mama moko boye pesi pasi pe mama mingi leader ya mwamba Jani Diwa akitaki sur le terrain. Tala tini bozomo na mama o lisu ya ko vimba boye na mutu ba papier nde ko papa ezande lobi bana kuluna ba récupéra ki nde ba salier o bozomo na boye kombo na ye mama ngia ilili. Avant de la quartier Molo, avenue Congo na commune ya Lemba. Oyo bana kuluna basala kiye azanga ki malobate. Na teka na wenza matete, na kute na bana kuluna na nzela na 19h na commune ya Lemba. Ba meminga saki na mbongo bato ezaki ba carton bato a soso to tekaka. Ba zui saki wana nyoso na mbongo bato ba kie na ngo na maboko ate loko moko te. Ata 10 fois ezate ba konzibote elanga likambo bo sunga nga peza na problème on azana bana mike sika okende peza te na bana mike on suka na bango wapi bana kuluna docteur asenginga ifo na kota scanner batala mutu na kati fo ndenge batongi 25 epingle na kati ya mutu kana Lemba oyo toyebaki ya bato ya logique lelo bana kuluna bakoti na Lemba boye eza malamu te papa bugunetre ya Lemba telema la police ya Lemba bosala musala na bilo ndenge esengeli po boye eza logique te otolobaki te tolobi ya sol